Mayele alobi aweza masolo ya bato ya Mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo et consommer information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele. Moto azali loka nzambe kati na ye alingama na passe pas bato. Alors komi tunisamaka na yo te pona bato o bazo détester sans cause. Eloko eza kati na yo e dérangeaka. Utaka bango mal à l'aise. Eza lo sali nyonso ba oti. Bobandi Bellevue kaninga za mwindu wana cha produit te moi sana mabe. Na bino nde bopa kula ba produit wana bo simsi ba nzoto ba produit bo amindele te bolibo le ka ba mindele na choko na basuki ba. Kanenge Bellevue mama na bota na bois noir wana Bellevue kaninga za bois noir wana. Couleur d'orgie azama be. C'est bon ko coach complet ça pour la petite choko. Bo soin na te bi. Bobandi Bellevue kaninga za mwindu wana cha produit te moi sana mabe. Na bino nde bopa kula ba produit wana bo simsi ba nzoto ba produit bo amindele te bolibo le ka ba mindele na choko na basuki ba. Kanenge Bellevue mama na bota na bois noir wana Bellevue kaninga za bois noir wana. Couleur d'orgie azama be. C'est bon ko coach complet ça pour la petite choko. Bo soin na te bi. Soganga poazo sosola Bonga moto na sala Bozambe na yo ezali susi ya mindondo te Bato nyonso basi bayeba yango Nabelela nani abongi te Moto mokili akochola ngaye Moto mokili akoseka ngaye koseka Jehova miso na nga na yo Nazo sanjola nazo belela Nazo sanjola nazo peso nzembo Nzembo na nga na bombela nani. J'espère que tout va bien ici. Affaire Bijou la reine, Bellevue Kandi et Léa. Affaire Oyo, tout le monde condamne Bellevue. Mais c'est la partie Oyo, place Bijou la reine qui a commencé d'insulter Ngambo Moussoufou. Et il y avait la haine, disons c'est ça, avec une haine mot contre Bellevue. À manifester qu'on a finga. Bon, tu as vu sur les téléspectateurs, autres qui prison. C'est Bijou la reine qui a commencé. Il y a finga. Bama kolo poussière bobongité. Bon, qui est maintenant à la place d'habinoté. Elle criait. Bijou la reine qui a yoki. L'autre va vidéo bon on a vu sur Opé Tozalaki. C'est Bijou la reine qui a commencé. Nangam il y a Bellevue, na Léa. Donc ba yo kinde ba balu ki batele baza itoni omona oyo moko na fait ba ni maman ko botre ba nga ba jeton ko finga nde ba sekaki mais ba sekaki yete po ba mona ki a côté c'est elle qui a commencé et a ko finga bino toza o sala ba analyse boza ki te bo mun ka vidéo bo tuna biso ba o toza ki wana c'est Bijou la reine qui a commencé botika Bellevue kinyo OK
Pour ça vous la bijou la reine 5 ans. Parce que après les gars $100. Bon atina mobile na hier na beto hôpital on bela tiki mobile na yo ba teko kabwana ye. Ayati na bila belgi. O bijou lo bi. Soki oza $100 au pesa ye. Ye bijou. Tala on va donc sokoya koloba. Pour le patron nango azakana posa toloba te. Mais to zakana makamba koloba, muto ka bijou nga banya no ya batina bila bela boy. Olela na $50. Bijou so oza na place ya kolala. Bijou hier, son encore bijou na succès belé. Ah oui, tu kozanga na place à kolala. Hier bijou tu kozanga na place à kolala. So les gars tout ça là, comment on dit qu'on a pas autant ba ko comédien tout ça, ko ba kéré ba ba nga réunion. To nga ko ça les canottes. Nzamba likolo mona na so ko. Nzamba likolo mona na bijou azanga na place à kolala. To tinga tout ça les canottes. Canottes na to 500 bongo pour to aider ye. Oh voilà. Na vie yo bijou so be o lobisa no belfité. Il y a problème. Est-ce que belfité vivre na poche bijou? Est-ce que Belgique n'a pas dit bon intérêt n'a pas bijou établi. Mais bijou dans un intérêt pas Belgique pour dire que Belgique au sein de la film et pour aider $100 voilà et pour aider à tout à fait il y a tout ce qui doit pour là là. Et pour aider pour le monde pour bijou là et elle vient aller avec des rapports sur la papier pour tout. Dans l'équipe on a aspect. Il y a bien bijou. À l'équipe on a bila pas. L'équipe on a taille l'équipe on a bila. On a dit malé à la fête major. Na mona ba union. Moi malé nga bimaki. That's what malé à Poli déjà mais that's what taille malé à Bissau. Et là, nous avons la vérité. Et vous avez bijou même avec. Ah. Là, on bijou va comparer les. Avant de dire le bac na bout. Tout le monde comparer bijou na les. C'est toi bandoki. Tout le monde comparer le bac et bijou na Belvis. C'est toi bandoki. Na niveau ni. Na niveau ya banyo surtout. Na ba niveau lelo oya kuboko la batu. Ya ba niveau na kozala musika. Ya ba niveau na nke. Tala bazana muto basaka pembelité. Bazana pembelité. Biso to kutani na ba problème et puis c'est toi tête haute c'est grâce à Jésus. Donc mama kambo to kutana na vie to eso ne loko ekoko ko esabiso kaote non nyonso ko ya écoute antiba les beti ndindi et denge zongi retour à l'expéditeur ah oui vandate. Biso to kutani na ba problème et puis c'est toi tête haute c'est grâce à Jésus. Donc mama kambo to kutana na vie to eso ne loko ekoko ko esabiso kaote non nyonso ko ya écoute antiba les beti ndindi et denge zongi retour à l'expéditeur ah oui vandate. Nzela mosusu te na kolanda obelese nzela na yo nanyalakisa nzela ya solo obele yo la vie la vérité le chemin mosusu te c'est yo yesu nzela ekosaka te nzela na yo bayebatelelaka yo bayokisa mosolite papa ya bofela bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya bayini banga c'est avec assurance na koyemba yesu azali nzela mosusu te na kolanda obelese nzela na yo nanyalakisa nzela ya solo obele yo la vie la vérité le chemin moto azali loka nzambe kati na ye alingamaka na pasi pa bato alors komitungisamaka na yo te mpo na bato oyo bazodeteste sans cause eloko eza kati na yo ederangeaka utaka bango mal à l'aise ezala osali nyonso bakoti
S'abonner na yo, on consomme information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele.